Tokutani na moment oyo ngana bino tokutana ka lisusu pona ko partager na rendez-vous na biso la lundi pona koyoka liloba na Nzambe moment oyo ya émission na biso tobengi yango parole d'encouragement ndeko tozala déjà connecté bongana biso ebelemi ya solo Samba dingi biso mingi ya solo bolingo na ye eleki mingi na tema na biso yango esengeli tango nyonso tu tokumisaka ye yango esengeli tango nyonso tu tonetola ye po te akela biso bikelamu na ye akela biso na elilingi na ye po to adoraka ye esengeli na biso tango nyonso tozalaka reconnaissant lolenge Colossiens 3 ezali kotinda biso tozala reconnaissant na Nzambe oyo Nzambe azali malamu tozala reconnaissant na grande fidélité na ye envers biso tozala reconnaissant na bénédiction divine azali kopesa biso bapromese na ye atia na bomoi na biso tozala reconnaissant na bienfait na ye tozala reconnaissant na oyo azali kosala mpo na biso na mabota na biso na ba projet na biso na ba programme na biso esenge na zo tozala reconnaissant na Nzambe wana yango tokokende lisusu tokota na dimension ya prière na biso Nzambe aza malamu alingi biso suka te Alleluia Nzambe alingi biso suka te ndeko na ngai bolingo na ye ezali infini Nzambe oyo apesi biso makasi Alleluia il est vivant il est vivant Alléluia Mokolango, position na biso, position ya ngana yo kozala ndenge nini. Liboso na Yesu Masia, loyembo lobi Jésus-Christ revient. Karata zali koya ndeko na ngai. Eske ya solo, yo zali koumela toujours na masumu. Ndeko na ngai, Yesu Masia zali koya. Esengeli totia babi na biso en ordre. Esengeli tobanga Nzambe komokola koya tokutana na ye yango tokobondela kotika moma oyo na maboko na Nzambe tosenga Nzambe ete atala biso aesiste biso na moma oyo tosenga Nzambe ete aprotege biso na moma oyo tosenga Nzambe tozala connexion divine na maloba na ye tosenga Nzambe ete apesa biso esprit ya discernement tobala kodiscerne moment oyo tokomi yango tobondeli na kombo na Yesu Christ éternel Dieu tout puissant Dieu des armées Père de gloire topesi yo merci Seigneur Jésus-Christ tolebe susu kombo na yo na moment oyo ya solo tozali reconnaissant na kimi oyo opesi biso ya solo tozali reconnaissant na oyo osili kosala mpo na biso na journal lelo kino kokoma biso na ngonga oyo yango topesi yo merci Yesu tokomi na moment oyo Nzambe oyo esengaka te toyeba na kopartage oyo ezali liloba na yo ya solo papa ngai moko na makasi na ngai nakoki te nasengi assistance divine na yo Nzambe na bomoi molimo mosantu zwa contrôle ya bomoi na ngai na moment oyo Yesu Masia nasefase yo ozwa lokumu Yesu Masia tana monoko na ngai maloba kitoko ta maloba kitoko Nzambe oyo ekoedifie lisusu ndeko na ngai azali connecté na moment oyo Yesu bomaki bomoto na ngai Nzambe na bomoi nakei kosoppose na esprit nyonso ezali ya distraction nakei kosoppose na esprit nyonso ezali ya moni satana oyo akoki koya lisusu kodérange na moment oyo
Na bengani misala na diable ta mosika na kombo na Yesu Masia. Yawe na bon moi. Mama oyo ezala mama moko motuya. Pona tina ngai na ndeko na ngai. Oza malamu Seigneur. Yawe tosengo kotisa biso lisusu na dimension divine na yo nzambe na bon moi. Olimo mo santo. Sois contrôle na mama oyo. Saint-Esprit, sois contrôle na mama oyo. Au nom de Jésus-Christ. Tobonde libongo. Amen. Ya solo ndeko na ngai. Yesu Masia aza malamu. Yesu Masia alingi nga na yo. Yesu Masia abateli biso. Yesu Masia apesi biso santé. Yesu Masia oyo aselete nga na yo. Toyeba lisu kokutana na mokolo na lelo. Aza malamu. Aza malamu ndeko na nga. Mome koki. Oyo nga na bino tokoyeba lisu kopartage. Oyo ezali loba la Nzambe. Ya solo ndeko na nga. Tunanga nini? Tunanga nini? Sorry. Ya solo ndeko na nga mokolo na lelo. Molimo mosantu asungi lisusu. Nga na bino toyeba na kopartage. Oyo ezali ya motuya. Ya motuya ezali nini? Ya motuya ezali. Quel est ton choix? Yamotu ezali. Quel est mon choix? Yamotu ezali. Quel est votre choix? Ya solo ndeko nanga. Yesu Masia aza malamu. Na butu na lelo. Eselenga na yo. Toyeba wa choix na biso ezali nini? Toyeba ba choix na biso na butu na lelo. Ozali ivre, to ozali blé. Yango ne ezali mama na likambo. Yango ete. Yambo ete to banda. To fungula ba Biblia na biso. To fungula ba Biblia na biso. Na mokanda na Matthieu 13, 24 à 30. Ndeko na ngai. Tozo ba Biblia na biso. Pour te chrétiens, c'est nga na la Biblia. Na bondelo na bolingo na Nzambe. Soki na noza na Biblia te. Ndeko na ngai. Esengeli lobi oke koluka Biblia. Po mondima koki kozanga Biblia te. Mondima koki kozanga Biblia te. Zanga eloko mosusu. Kasi kozanga Biblia te. Biblia nde. Yango nde mondoki na biso. Biblia nde. Yango ezali ko permettre biso. Te découvrir. Oye ezali mabomba mi caché. Ya liloba na Nzambe. Yango na bondelo na bolingo na Nzambe. Toke ko fungula ba Biblia na biso. Na mokanda na Matthieu 13, 24 à 30. Totangi na kombo na Yesu Masia. Kuna elobeli biso nini? Ya solo na bondeli bino na bolingo na Nzambe toza na ba Bible. Tozali ko partager thème na biso. Oye ezali, quel est ton choix? Choix na yo nangeza nini? Toponi nini? Toyeba ko partager à travers message oyo molimo mosanto sungaki ngana bino toyeba na ko partager. Totangi na kombo na Yesu Masia. Il leur proposa une parabole et il dit: le royaume des cieux est semblable à un homme qui a semé une bonne semence dans son champ. Mais pendant que les gens dormaient, son ennemi vint, s'aimant délivrer parmi le blé, et s'en alla. Lorsque l'herbe y poussait et donnait du fruit, l'herbe y poussait et donnait du fruit, l'herbe y poussait et donnait du fruit. Livré Paris aussi, les serviteurs du maître de la maison vinrent lui dire: Seigneur, n'as-tu pas semé une bonne semence dans ton champ? D'où vient donc qui a délivré? Il leur répondit: c'est un ennemi qui a fait cela. Et les serviteurs lui dirent: veux-tu que nous allions l'arracher? Non, dit-il,
de peur qu'en arrachant l'ivraie, vous ne déracinez en même temps le bleu. Laissez croître ensemble l'un et l'autre jusqu'à la moisson. Et à l'époque de la moisson, je dirais au moissonneur, arrachez d'abord l'ivraie et liez-la en gerbe pour la brûler. Mais amassez le blé dans mon grenier. Mais amassez le blé dans mon grenier. Il y a solo de konangai. Oye, ezali l'ICC. Ezali parabole. Ezali qu'on continue toujours. Na masese. Il y a solo molimo moson ta sunga kibiso. Ezali ko sunga. Et na semaine oh to parler na tina masese. Na tina oh ezali enlèvement de konangai. Lundi passé to monaki. Oh ezalaki masese ale 10 vierges. To monaki ndenge sengi bakota ki. Sengi ndenge batikalaki. Lelo pe tozali ko continuer toujours na masese na biso tolobaki ete masese. Yesu masia bade ko utiliser mingi masese. Oh ezali to benga on a français parabole. Abandeki ko linga toujours ko sala rapprochement, comparaison. Par rapport à la vie na biso quotidien, par rapport à l'événement na biso tozali ko vivre. Pe a ramener on a divinité. Na ezali ko leka na royaume des cieux. Ezali quelque chose abandeki ko la section ba secret. Ezali un royaume des cieux. Ba parabole on souvent ba ko étudier pour ezali facile pour la biso et on nous facile pour la biso pour te mémoriser. Na tango na bana ko sona ba disciple. Disciple ezali moto o ayambi Yesu Masia pe mo conduire ko Seigneur pe sauver na ye. Kasi na moi na lelo ezali ngana yo mtu toza ba disciple. Na moi na lelo pe yango Yesu Masia azali ko talisa biso lisusu. Lisese oyo. Oyo ezali ya livré na blé. Yango titre la biso to bengi yango quel est ton choix? Na butu na lelo o sala choix ya ivraie to sali choix ya bleu. Ndeko na ngai Yesu Masia alingi nga na yo. Ya solo soki toza na pema oyo ezali grâce à Nzambe. Soki nga na yo tozwi makasi totamboli banda tongo tosali ba activité ndenge na ndenge ba oya misala ba ke misala ba ope ya bana na classe ba ke ko bana na classe. Kasi na butu tozongi biso tokutani susu na ndaku ezali grâce à Nzambe ndeko na ngai oyo ezali pe mission ya nga na yo. Yesu Masia atinde na kati na Biblia tokende partout dans le monde tokende ko prêcher ko évangéliser bandeko o bavandi ba o non batala posa ete ba yamba Yesu Masia ezali mission ya nga na yo ndeko na ngai. Yango biso pe tozali ko sala na butu na lelo tozali ko accomplir mission o Jésus-Christ atinde na biso na sena moi ya ko kende ko évangéliser bandeko ndeko na ngai. Nzambe alingi biso mingi yango esengeli na biso tokangama na ye alingi biso tozala toujours en connexion na ye ndeko na ngai. Yango azali kotalisa lisese oyo soto tangi parabole oyo ezali kokende lokola réalité ya vie na biso chrétienne ndenge ni biso chrétienne tozali komemela vie na biso na sena mokili oyo azali ko Yesu Masia azali kotalisa biso royaume des cieux ndenge nini ekoki kozala ndeko na ngai azali kotalisa nga na yo ya solo abandeki kolobela biso royaume des cieux. Yesu Masia azali kolobela biso si royaume des cieux ndeko na nga azali kolobela biso si royaume ya mokili oyo te. Yesu Masia azali kolobela biso royaume oyo ya Afrique te ya royaume Congo te. Yesu Masia azali kolobela biso royaume moko soki ya Amérique te ndeko na ngai. Kasi Yesu Masia azali kolobela biso sur le royaume des cieux. Azali kolobela biso sur le royaume des cieux ndeko na ngai. Lisese oh Yesu Masia azali kosala comparaison. Azali kotalisa biso ba secret. Ndeko na ngai yo mtoza distrait. Ce qui nous a qu'on comprendre c'est tango et belemi. Yesu Masia azali koya. Yesu Masia bana pe kotali sabiso na masese. Ndenge nini fin de temps kozala, ndenge nini jugement kozala, ndenge nini enlèvement kozala. Ndeko tozala distraité. Yango Yesu Masia ayaki na sena mokili oyo abane kotesa batushi le royaume des cieux et no royaume ya mokili oyo tozali ndeko na ngai. Yesu Masia ayaki na mokili oyo ayaki pasala mutu no so plaisir te. Ayaki kosala ngana yo plaisir te ndeko na ngai. Kasi Yesu Masia ayaki kosala volonté ya tata na ye oyo ezali volonté na Nzambe na susi ete ngana yo tozala sauvé na susi ete ngana yo moko na suka tozala enlevé tokota na royaume des cieux.
Yesu Masia qui n'a pas la mobilité pour aller au sala mutu moko plaisir. Non. Et c'est que n'ingana toye bayango. Ce qui Yesu Masia qui n'a pas la moi et de là qui n'est pas au sala volonté dans Nzambe. Et de là qui était aïe pour la kobi qui s'engagne na yo. Oh, c'est-à-dire qui concerne la volonté ya tata na Nzambe. Pour ta bi qui s'engagne na yo ndeko na ngai. Yango esengele ka sala toujours plaisir na Nzambe. Ndeko na ngai. Yesu Masia alingi biso. Yango to monete na disese oyo. Azali kotali sa biso. Si le royaume des cieux, c'est-à-dire qu'on comparait royaume des cieux na mutu moko oyo alona kibilanga na SMR. Oyo alona kibilanga na ndeko na ngai. Histoire lobi na biso nini. Ezali na mutu moko azali ko sala comparaison. Azali kotali sa biso. Ezali na mutu moko royaume des cieux. Ezali lokola mutu moko oyo alona kibilanga na ye. Parabole parabole délivré. Ceux qui t'ont l'habitude de kolangai, to benga parabole délivré. Il faut ezali nini. To meki ko fouiller na ba dictionnaire. To moni était livré. Ezali grand moko ezali sauvage. Livré ezali grand moko ezali nuisible. Livré ezali grand moko ko provoquer ivresse na vie à moto. Kasi aspect nango. Et ce que ezali kokola na bilanga, ezali à peu près na différence vraiment tant ezali kokola. Okomona ma différence mingi te na blé. Yango to moni ete mutu oyo. Akona ki bilanga na ye. Apona ki graine ya kitoko tanga akona ki bilanga na ye. To ebi to soka lola ki ndunda. Sorry. Soka lola ki matembele. Soki na bilanga na ye alona ki nini ndeko na ngai. Kasi bilanga na ye. Ezalaki na graine moko ya sadele ya kitoko. Pe bilanga wana bandaki kokola. Tango aloni bilanga na ye, achepe graine na kitoko. Mais tokomi na butu. Tango alalaki na butu, ndeko moyini aye. Moyini obi ndeko nanga to bengi Satan. Ayepe kolona oya ye graine kati ya bilanga ya ndeko na biso. A mélanger ivre na graine na blé. Ndeko na biso ye kokona ivre. Ivre ezali moyini. Ndeko na biso to sorry. Azali Satan. Aye kokona ivre na kati ya elanga ya ndeko na biso. Ndeko na biso alola ki blé. Mais ye kolona ivre. Asangisi yango na kati ya ba graine na bilanga. Pe Bible na biso ete ivre bandaki kokola. Bible na biso na ivre na graine na blé e bandi kokola esika moko. Ndeko na ngo soki tolobi totala ete Bible na biso l'homme a semé pendant qu'il dormait. Son ennemi a yepé kolona oya ye ivre ndeko na ngai. Ce qui te le entre parenthèses. Oh, ezali image ya vie na biso ba Kristo. Oh, ezali image ya biso ba Kristo ndeko na ngai. Et toni to bete Nzambe. Alingi biso to na vie moko ya riche. Nzambe, alingi biso to na vie moko heureuse. Nzambe, alingi biso to na vie moko équilibré. Yango akelaka biso. Atina biso to jouer mokili oyo to na vie moko ya sengo mais to tambola na kobanga ye to tambola to tiba biloko malamu na disposition na biso mais faut to dans ba principe oyo ezali ya Nzambe pour to jouer biloko oyo Nzambe alingi biso to na vie moko kitoko alingi biso to la sauver atina biso na sena mo to za ba pauvreté atina biso to la riche. Atina biso za batu na sengo. Atina biso za batu akoyima yimate. Atina biso za batu ba problème te. Atina biso za batu na maladie te. Atina biso za batu na sengo. Mais kasi ndeko na ngai. Tala musala na ennemi, tala musala na diable. Tangu ndeko na biso lali, seme oyo azali kolala. Ndeko na ngai ennemi aye. Ennemi aye. Aye na oya aye. Ennemi o babengi
malheur na biso. Diable oya lukaka toujours connu vie na biso. Diable oya linga toujours biso to toujours na pasi. Diable oya linga toujours biso to belaka. Diable oya lukelaka biso toujours ba problème. Aye ko seme. Oya ye distraction. Aye ko seme oya ye maladie. Aye ko seme oya ye problème na nzoto ya moto. Aye ko seme oya ye pasi na nzoto ya moto ndeko na ngai. Le Satan était voleur, était menteur. Aye ko tia trouble na ba vie na biso. Aye ko tia confusion. Aye ko tia kufa na ba famille na biso. Livré. Livré c'est un diable. Oh, mais ma malheur na ba vie na biso quotidienne. Livré. C'était Satan. Oh, l'ingé biso to progresser na baloba na nzambe te. Livré. Et ça mon ni Satana. Oh, azali ko tia toujours ba problème, ba division, ba guerre, ba famille na mboka. Ndeko na ngai. Kasi bonne nouvelle ezali ete Jésus-Christ l'a vaincu. Jésus-Christ a vaincu sur la croix. Ndenge Colossiens 2:15 ezali koloba na biso ete il a dépouillé les dominations et les autorités. Il les a livrés publiquement à les triompher sur la croix. Oh ndeko na ngai. Zamba zamalamu. Zamba lingi biso. Tomoni ete Yesu Masia ndeko na ngai. Aza capable ya ko débarrasser herbe nyonso oyo ezali ya mabe na vie na biso. Yesu Masia aza capable ya ko débarrasser maladie nyonso oyo ivre akoki ko seme. Maladie nyonso diable akoki ko seme na vie na biso. Jésus-Christ aza capable ya ko débarrasser yango. Seule condition to garder foi, peut to croire na ye. To moni ete ndeko na biso alalaki pongi na kati na butu diable ye ko seme o aye ivre. Ndeko na ngai pongi eza na basanse ebele. Biso ba chrétien, il y a des fois tolalaka pongi spirituel. Toko kozala tozo ke l'église. Mais suite à ma problème songolo et décourager âme na biso. Suite à ma problème et décourager âme na biso. Toko ti bolembu na ko bondela. Toko ti bolembu pote persécution ye. Toko ti bolembu pote maladie ye. Toko ti bolembu pote diable ye ko seme ivre na bombo ina biso. Akoti si biso bolembu. Toko ti bolembu makasa ko bondeleza di susute. Ndeko na ngai. Ngala tobenga mi ba chrétien. Ngala tobenga mi ba chrétien ndeko na ngai. Esengeli to telema. Esengeli butu mo to persévérer. Esengeli butu mo to la kapongi te ndeko na ngai. Na sena pongi diable profitaka. Ko sala o aye misala. Na sena distraction to ko kota na distraction sommeil spirituel. Diable ko profiter. A koti si biso na ba distraction na ba ambiance misengo ya mokili oyo. A koti si biso na ba makambo oyo ezali mabe. Oyo to zali ko mona na sena mokili oyo ndeko na ngai. Lolenge to moni ndeko oyo. Tango ya lala ki pongi. To ebite peut-être azala ki distrait. Peut-être azala ki distrait na likambo moko songolo. Problème moko songolo. Alema ki na mabonde li peut-être. Diable ye ko seme ivre. Na kati na bilanga na ye. Diable a seme ivre. Na kati na vie chrétienne na ye. Ndenge to moni. Diable ya seme. Po bibelo biete. Ivre na ble. Ezala ki kokola esika moko. Tango mumekoli. Ekoli petit fouille. Ete. Tango ba serviteur. Ba kei po ba kontrole bilanga. Ba kei po ba chamai na bilanga. Ba ye ko constate que ivre na ble ezali kokola esika moko. Pe ba zonga ke pa ya roi na bango. Ba zonga ke pa ya mokonzi na bango. Pe ba tuniye mokonzi. Biso tokola ki bonne semence. Yo okola ki bonne semence. Kasi ivre euti wapi. Mbuma oya mabe. Na kati na ble. Na kati ya bonne semence oya zali kokola. Euti wapi. Pe mokonzi ayebisi bango ke. Monguna mutu akoni ivre na kati ya bilanga.
ndeko toyoka ya mokonzi oyo ayebisi baserviteur alobi monguna mutu akoni ivre na kati ya bilanga ndeko na ngai mpe batunaki mokonzi na balobi mokonzi eske tokoki kolongola yango tokoki kolongola ivre oyo ezali kokolama na kati ya bilanga ndeko na ngai esenge na biso tozalaka toujours éveillé kati na vie spirituelle na biso soki tozali mpe prudent te monguna mpe akoya kokotisa ivre na kati ya vie spirituelle na biso soki tozali bato oyo tokangami na prière te monguna akoya kokotisa ivre akoya kokotisa biso mpe na distraction ndenge aya kokotisa na kati na bilanga oyo soki ngana tozali kotambola na vie ya kobanga nzambe te monguna akoya kotia distraction alongoli biso oyo ezali bonne semence tozali koyoka na église akotisi biso mpe na distraction ya solo ndeko na ngai na butu na lelo toye kotunana shwa nini biso tosali eske toza ivre ube tozali ble tomoni ete ndeko na nga mokonzi ayebisi bango alobi ete botika yango ekola esika moko botika ivre na ble botika mbuma ya mabe na mbuma ya malamu ekola esika moko soki balongo balobi bolongola mbuma oyo ya mabe sino bokeba de père ke bolongola mpe oyo ya malamu soki balobi boderacine mbuma oyo ya mabe de père ke bokeba bokoya kolongola mpe mbuma oyo ya malamu yango mpo to evite bolongola mbuma oyo ya malamu totika yango ekola na esika moko totika yango ekola na ntango ya moisson na ntango oyo tokorekolte ngai mokonzi ngai roi nakoloba na bamoissonneur nakoloba na basali na nga nakoloba na baserviteur na nga ete bolongola ivre lokola baivre ekoli ekomi na ntango oyo tokobuka tokolongola yango mpo bato balia bolongola ivre bokanga yango bolie yango mpe bozwa ivre bobwaka yango na moto kasi bozwa ble bobatela yango malamu bokanga yango mpe malamu mpe bozwa yango bokende kokotisa yango na kati ya grenier bobomba gre na kati ya grenier ndeko na ngai ya solo parabole oyo ndeko na ngai parabole oyo ndeko na ngai eningi kolobela ngai na yo nini zokoki koretenir na parabole oyo kasi bible elobi na biso ete soki totali topusi na mwa se na Matthieu 36 43 badisciple batunaki Jésus-Christ Nazareth mokonzi tolingi oyo esike biso ntina ya lisese oyo de pere mutu na mutu akende kointerprete ngo lolenge ya lingi te badisciple bakomprenaki ntina lisese oyo te bayaki kotuna lisusu Yesu Masiya aexplike bango ntina ya lisese oyo tokotala yango na se na 36-43 kuna badisciple baboyaki bakende kointerprete ngo na façon na bango yango bainsistaki Yesu Masiya aexplike bango parabole oyo ezali illustration ya royaume des cieux ezali tokoki kobenga yango ete ezali ete na certain trait oyo ezali kodécrire royaume des cieux mpo tomoni ete ebandela alobi ete royaume des cieux est semblable donc parabole oyo ezali na mwa batrait moko ndeko na ngai ezali illustration mo ezali na certain trait na royaume des cieux ndeko Yesu Masiya banda korevele biso basekret azali korevele biso basekret ndeni royaume des cieux ekoki kozala ndeko na ngai esengeli ngai na tozala prudent yango alobi ete introduit alobi ete royaume des cieux est semblable à un homme qui a semé une bonne semence dans son champ ndeko na ngai nini tokoki koretenir na lisese oyo Jésus-Christ a expliqué yango
Yesu Masia a expliqué yango. Yango est à la biété. Ce qui t'ont dit que Jésus-Christ a dit qu'on enseignait, il peut englober des types de plantes. Englober, a dit qu'on enseignait le royaume des cieux. Peut englober, on a des types de plantes. Donc, quand on va blé ivré, égale des types de personnes. Blé ivré, égale à des types de personnes de Konangai. Explication de Yesu Masia. Ce qui te l'oblige au Kenya, na explication na ye. Azali qu'on fait appel na 7 éléments na kati na parabole oyo. To l'oblige était englobé on a 2 plantes, ivre na blé. Et ivre na blé égale 2 personnes différentes aussi. De konangai. Yesu Masia na kati na parabole oyo. Abimisi 7 biloko na parabole oyo. Alors bien été, c'est lui qui sème la bonne sémence. C'est lui qui sème. Moutou oya lona qui bonne sémence oyo. Moutou oya lona qui blé. Yende le fils de l'homme. Yende Jésus-Christ de Nazareth de Kolangai. Chan oyo tozali komona. Chan oyo bilanga oyo. Oyo seme oya lona ki. Yango ezali mokili monde. Monde oyo ngana yo chrétien tozali ko vivre. Monde oyo ngana yo tozali ko vivre. Awa ete. Ezali la signification ya chant. Troisième élément, pour te le mettre Jésus-Christ. Abimisi 7 éléments. Na kati na parabole oyo. Ya di bozo te le biete. C'est lui qui sème la bonne semence. C'est le fils de l'homme. Ya mi balé to moni chant. Bilanga. Bilanga ezali nini? Bilanga ezali monde. Le monde où nous vivons. Troisième, tomoni nini? Tomoni la bonne semence. La bonne semence ezali nani? Bonne semence ezali ngana mututondimela Yesu Masia comme Seigneur et Sauveur. Bonne semence ezali le fils du royaume. Bonne semence ezali mutu oyo alandaka maloba na Nzambe. Bonne semence ezali mutu oyo azali kotambola na principe na Nzambe. Bonne semence ezali moto oyo azali kotambola na vie ya sanctification. Ndeko na ngai. Quatrième, livret. Livret azali nani ndeko na ngai. Livret azali mbuma mabeto moni oyo diable yaki koseme. Na kati ya bilanga oyo. Livret ezali fils du malin. Livret ezali mauvaise semence. Livret ezali mutu moko oyo ya mabe. Mutu oyo ezali kotambola na principe ya Nzambe te. Mutu oyo abangaka maloba na Nzambe te. Mutu oyo mipesa na bisengo mokili oyo ndeko na ngai. Livret. Ndeko na ngai. Zamba azali malamu. L'ennemi qui a semé. Ennemi oyo asemaki. Livre na kata bilanga za nani. Ennemi oyo azali diable. Ennemi azali diable ndeko na ngai. Oyo akenaki koseme. Mbuma mabe na kata bilanga oyo. Azali diable. Les moissonneurs. Les moissonneurs ezali ba ange. Ba ange oyo bakoya. Pona ko séparer mbuma ya mabe na mbuma malamu. Ba ange oyo bakoya pona ko séparer bata mabe na bata malamu. Oh Jésus-Christ akotina po ba ya ko séparer. Bangone ba moissonneur ndeko na ngai. La moisson. La moisson c'est quoi ndeko? Mama na likamu. La moisson. Na suka. La oh to bengi récolte. Oh maître aloba qui était botika livré na blé kole sika moko na tango na récolte na tango na moisson to ba ko séparer bango ndeko moisson zali ni moisson zali jugement moisson zali enlèvement moisson zali fin de temps yango ne Yesu Masia tanga akoya ko juger mokili yango ko zala moisson de konangai soki to lobi to kende no na moi commentaire na biso ndeko na ngai semer azali Jésus-Christ ndeko na ngai semer azali Yesu Masia ndeko na ngai Nzambe asema Jésus-Christ na mokili Nzambe asema
Jésus-Christ na mokili Nzambe asema Yesu Masia na mokili asema kiye tanga yaki na mokili oyo ndeko na ngai eliko loba ete Nzambe asema kipe Yesu Masia na mokili kasi Yesu Masia oyo amipesa nyonso tu amipesa kimbeka amipesa kimbeka pote ngana yo tozwa kimia yenda zali le roi des rois yenda zali le Dieu tout puissant yenda zali le roi yenda zali maître ya chant yenda zali maître ya bilanga le semeur zali soki tolobi tokende na explication na biso semeur zali Jésus-Christ Nzambe pa semaka Yesu Masia na mokili oyo ndeko na ngai asemaki ye po na baaya kokufela ngai na yo asema ye na mokili ndeko na ngai andima kokufa sur la croix po te ngai na yo tobika ndeko na ngai kasi Yesu Masia aza malamu ndeko na ngai Yesu Masia aza malamu ndeko na ngai Yesu Masia alingi biso tala Nzambe atili mwana na ye lokola Jean 3:16 ezali koloba na biso ete alingaki biso car Dieu a tant aimé le monde il a donné son fils unique afin quiconque croise à lui et ne périsse point mais qu'il y ait la vie éternelle ne kotonta la bolingo Nzambe azalaki nango envers biso andimi koseme mwana na ye na monde aya kokufela ngai na yo po tozala sauve asopa makila na ye pongala tozala sauve ndeko na ngai il est le Dieu tout puissant Jésus-Christ aza tout puissant il est le maître du chant azali maître ya mokili oyo ndeko na ngai azali maître ya mokili oyo ndeko na ngai secret ya mondi oyo esimami na Nzambe secret ya mondi oyo esimami na Jésus-Christ de Nazareth yende azali maître ya chant ndeko na ngai aza malamu azali malamu ndeko na ngai Yesu Masia azali malamu ndeko na ngai tomonaki chant ezali mokili oyo ngai na tozali kovivre ya solo Nzambe pe alona biso na mokili oyo Nzambe pa aloni biso na mokili oyo ndeko na ngai kasi alona biso po tovivre na se na mokili oyo na masumu te Nzambe alona ngai na yo na se na mokili oyo po tovivre oyo ezali na vie ya sanctification na vie ya sainteté alona biso na champ Nzambe alona biso na champ alona biso ndeko na ngai po tosala oyo ezali volonté na Nzambe alona biso po tosala volonté na diable te alona biso po tosala volonté ya moto mokili pe te alona biso po tosala volonté na ye ndeko na ngai Yesu Masia ayaka kaka mpona koloba vérité Yesu Masia ayaki kosala koloba kaka vérité abandaki koloba vérité abandaki koloba vérité na badisciple ndeko na ngai lolenge moko azali kolobela ngai na vérité Yesu Masia alona biso na mokili po tosalalaka mabe te alona biso na mokili po tosala malamu alona biso na mokili po tozala sauve ndeko na ngai chant Yesu Masia alona ngai na mokili troisième ndeko na ngai la bonne semence ezali fils du royaume ndeko bonne semence ezali ngai na yo bonne semence ezali moto oyo andimela Yesu Masia na ntango wana bandaki kozwa na badisciple mpe bayambaka Yesu comme Seigneur et Sauveur kasi na mokolo na lelo disciple ezali ngai na yo Yesu Masia la bonne semence oyo tobengi yango blé ezali nini ndeko na ngai blé ezali ngai na yo yango tointitule thème na biso quel est ton choix na yo ezali blé ou bien ezali ivraie blé ezali bonne semence blé ezali mutu nyonso oyo andimeli Nzambe yango nde la bonne semence blé ezali mutu oyo abangaka Nzambe yango nde la bonne semence blé ezali moto oyo azali kotambola na vie ya sanctification yango nde bonne semence blé ezali moto oyo azali kotambola na crainte de Dieu blé ezali moto oyo alingaka maloba na Nzambe blé ezali moto oyo alingaka kokende na ndako na Nzambe kopartage na baninga blé ezali moto oyo apartage aliloba na Nzambe na baninga blé ezali moto oyo alingaka Nzambe blé ezali moto oyo atambolaka na baprincipe ya Nzambe yango nde la bonne semence blé ezali bato oyo bazali eli de Dieu
ndeko na butu na lelo ozali blé nga na lobi ete nga naza blé bongo yo ndeko nango oza nani ozali ivraie to ozali blé yango tointitule teme na biso quel est ton choix na butu na lelo ndeko nzambe alingi biso tozala blé alingi biso tozala baivraie te. Quatrième tomoni ivraie ezali mauvaise semence ndeko na ngai ivraie ezali bato oyo bazali kotambola na service à Satan ivraie ezali bato oyo bazali kotambola na kobanga nzambe te bazali kotosa maloba na nzambe te ivraie ezali bato oyo bazali kotambusa vi na bango sela bango ivraie ezali bato oyo lolenge totanga toyekolaki mbalelekaki bato oyo bazali kokota na portilage portilage ezali porte oyo ekomema na perdiction ivraie ezali bato oyo bakokota na portilage ndeko na ngai ivraie ezali bato oyo bazali kotambola na principe ya nzambe te bazali kotambusa bomoi na bango ndenge bango balingi bango nde bakokende na enfer bango nde bazali bien préparé mpo na enfer ndeko na ngai livre bato oyo balingi kaka kotambola bango moko bato oyo bazali bango moko bazali kotambola na haine ndeko na nga yo moto olingaka moninga te yo moto ozali kokanisela moninga mabe yo moto oyina ndeko na kati na eglise na butu na lelo nzambe azali kotalisa biso tozala blé tozala ivraie te baivraie bakokota lola te baivraie baporte na bango ezali portilage ivraie esika na bango ezali enfer yo moto olingi kodiskute na baninga yo moto olingi kotia baninga toujours na badispute oyina baninga tobongola mitema tosenga nzambe alimbisa biso tobongola motema la haine eza na litomba te koyina moninga eza na litomba te koloba mabe mpo na moninga ezali misala ya ivraie ndeko ozali ivraie tozali blé ivraie eza bato oyo bazali kotambola na désordre bato oyo bazali kotambola na vie impudicité bato oyo bazali kotambola na vie incrédulité bato oyo bazali kotambola na vie ya magie bato oyo bazali kotambola na vie ya sorcellerie bato oyo bazali kotambola na vie ya méchanceté olingaka moninga na yo te ndeko mpo na nini oyina moninga mpo na nini jalousie ekota na mitema na biso mpo na nini ndeko na ngai ezali misala ya bato ya ivraie ivraie ezali bato oyo bakomona lola te ivraie ezali bato oyo bakokota faire na misala na bango ya bosoto ivraie ezali bato oyo bazali kotambola na baprincipe ya nzambe te ndeko na ngai ya solo nga na yo nzambe alingi biso tobongola mitema nzambe atindaki biso tobongola mitema na se na moi oyo tochange mode de vie na biso toya epai na yesu tolongola misala ya mabe tolongola misala ya bondoki tolongola misala ya banvutema koanvute baninga mpo na nini ndeko kolobela moninga molongo mabe ekoblese moninga na motema mpo na nini ndeko na ngai na butu na lelo yesu masi azali kotalisa biso tolongola na misala oyo ya mabe tolonga misala oyo mabe na bomoi na biso livre misala ya ivraie yango totangi ndeko na ngai mokonzi azali koyebisanga na ngai na yo ndeko na ngai bato oyo bazali na science occulte bato oyo bamipesa na misala ya magie bato oyo bamipesa na misala ya kifetichisme tobongola mitema bobongola mitema bobongola mitema yesu masi azali koya bongola motema na yo ndeko na ngai na butu na lelo bongola motema ndeko na ngai oh yesu masi aza malamu cinquième bato boni l'ennemi qui a semé ndeko ennemi azali nani ennemi ya vi na biso ndeko azali satan ennemi ya vi na biso azali satan ndeko na ngai ntango tozali kosala masumu toyeba ete tokomi na semence na ye ntango tozali kotambola na vie impudicité ntango tozali kokende na kati na bamarabu toyeba ete tokomi na vie ya masumu tokomi au service ya satan tozali kosala misala ezali au service ya satan ntango tozali kosala bamagie ntango tozali kokende na baimpudicité ntango tozali kosala ete tozali kokende na infidélité na ivrognerie ezali misala tozali kosala mpo na nzambe te ezali misala tozali kosala na service ya satan ndeko tobongola mitema tobongola motema
Tobongo la mitema ndeko to se laisser faire na bisonga mokilité. Ndeko na ngai, yo oboya koyoka liloba la nzambe olingaka kutu te. Koyoka ete mosana nzambe amemelo ezali liloba la nzambe. Yo moto tsolaka parole de Dieu. Yo moto zali kotsola liloba la nzambe. Ozali au service ya Satan, ezali ennemi. Ennemi oyo asemaki. Ozali au service ya Satan ndeko na ngai. Ya solo tomoni ete. Satan asemaki ivre na katikati ya blé. Satan azali kosala ete biso tokima mosika na nzambe. Yo moto ozali kosala blasphème na maloba na nzambe. Yeba ete ozali au service ya Satan. Kasi roi alobi ete botika ivre na blé ko lesika moko. Yo moto kenaka na kati na église babengi yo chrétien. Kasi na libanda ozali na double face. Na butu ozali na misala mabe. Na butu ozali na misala ene tona na motema. Na moyo ozali kotambola na jalousie. Oyina ndeko ozali pembeni na yo. Kasi babengi yo chrétien na kati église. Ozali au service à Satan. Yango Yesu alobi ete ivre na blé ekola esika moko. Na kati l'église. Méchant. Na moto azali gentil. Na kati l'église. Bazali kobonde l'esika moko. Kasi mokolo la jugement. Yesu Masia akoya ko séparer. Méchant. Na moto asalaka musala na Yesu Masia. Méchant. Na moto oyo atambolaka na principe na Nzambe. Moto oyo atonala ba haine. Na kati l'église. Na moto oyo asalelaka maloba na Nzambe. Moto oyo atambolaka na principe na Nzambe. Na moto oyo atambolaka kotaka na kati l'église kasi na libanda. Arespectaka principe na Nzambe te. Eza na nous trop tard te. Mokolo na suka. Yesu Masia kotina ba moissonneur na ye. Yesu Masia kotina ba moissonneur na ye. Bakoya ko séparer. Misala o santa lonaki. Ivre na blé. Bako déraciner blé. Et bako déraciner ivre. Baboki na moto. Ba déraciner blé. Pe ba bombi yango ndeko na ngai. Yesu Masia alingi biso to bongo la motema. Les moissonneurs. Bango bazali ba ange. Ba ange yo Yesu Masia atindaki pote baya ko kabola ba chrétien na ba non chrétien na kati l'église bango ne Jésus qui sa kotinda jour à jugement pote baya ko kabola ndeko na ngai la grande moisson c'est la fin du monde mokolo trompette ko beta yende akoya ko récolter ko joa ba oya ye ba oyo ba salela ki na sena moy ba oyo ba ndimela ki comme Seigneur et Sauveur ba oyo ba tambola na ko banga Nzambe akoya ko séparer église akoya ko séparer ba chrétien na ba non chrétien yo muto tambola na infidélité na kati na église ok na église ba bengi yo mondimi dimanche ok église mais libanda ozali ko tambola na vie infidélité libanda ozali ko tambola na vie ivrognerie libanda ozali ko kende na ba chance quitte libanda babengi yo ete ozali moto oyo otolingi ambiance olingi bisenga mokili mokolo na suka le jour de la grande moisson okozala séparé de konanga. La grande moisson c'est la fin du monde. La grande moisson c'est la fin du monde, le jour de jugement. Yesu Christ akotina ba moissonneur akotina ba ange bakoya ko séparer biso de konangai akoya ko séparer la bonne semence na mauvaise semence. Mokolo wana tokozala séparer le blé et l'ivre et kozala séparer chrétien na non chrétien bakozala séparer maman na papa bakozala séparer papa na mwana bakozala séparer sœur na frère bakozala séparer ndeko langa quel est ton choix les Yesu Masia akoya jour à jugement akoya ko séparer okozala livré to okozala ivre to okozala blé. Kasi Yesu Masia azali ko interpeller ngana yo jour ya la grande moisson azali ko interpeller ngana to za la blé po mokolo na suka lobi ete botika ivre ko le sika moko mokolo ya récolte bakozwa ivre bakangi yango pe baboki moto bakoboka yango ndeko na ngai Yesu Masia azali ko ya Yesu Masia ko ya ko séparer biso. Frère assemble la sœur assemble la la famille moko à séparer. Frère azali enlevé. Sœur lokola assemble la a tikali. Ivre na blé. Bako la séparer. Papa na maman, moi si na mobali.
Mobala sambelaka. Moi ça sambelaka te. To moi ça sambela mobala sambelaka te. To kozala séparé. Frère na sœur ba kozala séparé. Bana na biso to la sabango nzela nzambe. Yesu masi alingi biso to bongo la motema. Ozali ivre to ozali blé. Yesu masi andeko na ngai za trop tard te. Ayaki pola ko bikisa biso yango azali ko lakisa biso ba secret ya royaume des cieux. Soki nani obongo la motema te, moma epesa nga meninga na yo. Ezali nanu trop tard te to bongo la motema de père ke Yesu masi amokola ko ya a jwa biso to za la ba ivre, a boka biso na enfer. Pe azwa ba oye ba blé ba kota na paradis ndeko na ngai ivre ba kokene na fer. Pe blé yangone ba chrétien ba kokota na royaume des cieux ndeko na ngai esengana yo toza prêt ndenge tolobaki no alelekaki na parabole na biso 10 vierges est-ce que ngana yo toza prêt ya kokota na bokondi na lelo na bokondi na royaume des cieux toza prêt ya kozala ivre toza prêt ya kozala ivre toza prêt ya kozala blé Yesu masi alobi tozala blé tozala bré la bonne semence tokende koseme oyo ezali parole de Dieu partout tokozala toteya oyo ezali maloba na nzambe yo ndeko na ngai ezali devoir ya chrétien ezali devoir ya nga na yo ezali mission oyo Yesu masi apesa biso aller partout dans le monde faites de toutes les nations mes disciples ndeko na ngai nga na yo est-ce tosalaka bandeko na biso baza disciple na Yesu tosalaka bandeko na biso baza disciple ya Satan mission epesa mela nga na yo ndeko na ngai esengeli totia bavi na biso en ordre esengeli bongo la mitema toyamba Yesu Masia comme Seigneur et Sauveur Yesu Masia azali koya mokolo na suka tokozala wapi ndeko na ngai liloba o ndeko na ngai ezali parabole o ezali kotema ezali po déstabiliser nga na yo te kasi ezali po encourager biso ya kosala effort ya kobongo la mitema ya kosala effort ya kotia ba vie na biso en ordre ya koyamba Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur po te ezali nzambe Yesu Masia susi na ezali ete biso bika susi ezali ete biso ba amna biso ezala sauver litomba nini tozwi nyonso ya mokili tozwi nyonso tia mokili tozwi bomengo tozwi bilamba tozwi nyonso bambongo kasi mokolo na suka Yesu Masia awanga na biso Yesu Masia asepare biso litomba nini ndeko na ngai mokolo na suka Yesu Masia asepare biso tobini na mizika misengo ase mokili tozwi bambongo tolesi babilamba ba cher ya solo ndeko na Yesu Masia alingi biso toza ba riche kasi ete lokola toza ba riche esengeli totambola na principe na ye totambola na principe na ya Yesu Masia bana kolata bilamba cher Yesu Masia alingi biso toza bozwi na se na moi oyo kasi ekizala en conformité na vie ya sanctification ndeko na ngai tobonga na mitema Yesu Masia azali koya na Yesu Masia ekomi pene okozala wapi ndeko na ngai tokozala wapi na jugement dernier bakosepare biso blé na ivre bakoboka na moto les non chrétiens oyo bandimelaki Yesu Masia te babandaki kokende église bazalaki un pied dedans un pied dehors dimanche mondimi na église après église na kati na bafeti bazali kobina miziki mondaine na kati na bafeti bazali kosala buzoba bazali komela masanga bazali kosala oyo ezali kosepelisa nzambe te ndeko mokolo yango Yesu Masia atako lobi ndeko nzambe Yesu na bandaki kokende église chaque dimanche na bandaki kosala misala na bandaki koparla langue na bandaki kosala oyo bandaki kosepelisa yo Yesu Masia akotuna akowanga na biso lokolo tambolaki na ngai te ya solo na monaki yo dimanche ozaki mondimi kasi libanda misala na yo ebandaki kosepelisa ngai te Yesu Masia akowanga na biso ndeko na ngai eri yangoyo il n'est pas encore trop tard to sala vrai choix ya kozala blé to apporter bonne semence à malamu na tangu tozali na bomoi vi kaka yangoyo mokolo pema oyo kobima ndeko na ngai tokozala su na tango ya kosala ya kotubela te yango era ngoyo totie vi na biso en ordre toyamba Seigneur Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur toyamba Yesu Masia azali koya ndeko na ngai tolonga na ka oyo ezali ya molili ka ya ténèbre toya na ka ya lumière Yesu Masia alingi biso tozala éclairé alingi vi na biso ezala éclairé alingi vi na biso ezala na molili te alingi vi na biso ezala na désordre te alingi vi na biso ezala na ténèbre te
tolongwa na ka ya molili to na ka ya oyo ezali ya lumière esengeli na biso tosala effort ndeko na ngai esengeli na biso tozwa conscience liloba oyo yesu masi ateyaki biso mpo déstabilize bomoi na biso te me mpo tosala effort tozwa conscience ya vi nini oyo biso tozali komene na se na moi oyo tozwa conscience ya vi nini oyo biso tozali kosala eloko nini tozali kosala effort nini tozali kosala mpo totambola na sur ya principe ya nzambe effort nini tozali kosala mpo torespecte oyo ezali 10 commandement ya nzambe ngai na yo esengeli totambola na bobangi nzambe vie ya sanctification yesu masi azali koya akoya kozwa église il faut ezala bomoko église na nzambe oyo akoya kozwa il faut ezala église moko bolingo etonda na kati église oyo nzambe akoya kozwa il faut ezala église moko ezali sanctifié oyo bazali kokroire à la parole de Dieu la vraie parole de Dieu te amaka c'est ça la vraie église oh Jésus-Christ akoya kozwa le blé est livré séparation moi si na mobali moka sambela kata séparation frère na sœur moka sambela kata séparation les méchants séparation na batamalam yesu masi alingi biso totala ba marche chrétienne na biso ndeko na ngai to se convertir ndeko na ngai la bonne semence yesu masi alingi biso tozala la bonne semence totambola na vie ya masumu te tobongola motema lolenge tomoni séparation akoya koséparer les bons grains livrés na blé akoya koséparer les méchants et les bons akoya koséparer les bons et les mal soki tolobi totala ete tokoloba ete Matthieu ndeko na ngai a désigné qui vrai lokola symbole ya méchant a désigné na Matthieu verset 1 ndeko na ngai na verset 1 Matthieu a désigné ivre lokola symbole ya méchant c'est lokola mauvaise graine il faut ezali mauvaise graine na parabole oyo ennemi asemaki tomoni aseme ivre na champ esangani na blé mais ntango maître ayaki alobi ete bolongola blé te bolongola mpe ivre te botika ngo kola esika moko tokolongola ngo jour oyo ya récolte tomoni ete ayebisaki bango bozela le bon moment ekoya bozela le bon temps ekoya bozela le bon temps ekoya oyo tokotumba ivre obozela le bon temps ekoya oyo tokosepare ndeko na ngai tokozwa blé tobombi na grenier yango ndeko na ngai na bondeli na bolingo na nzambe les bons et les méchants bakozala condamné ndeko na ngai les bons et méchants tozali kovivre na bango na se na moi oyo les bons et méchants tozali kovivre na bango na kati na église les bons et méchants tozali kovivre na bango partout tozali kozala ndeko na ngai kasi yesu alobi ete tokondane te totika bango tovivre ensemble mokolo le fils de l'homme akoya le temps porté tango ekoya le jour du jugement mokolo ya suka le jour de l'enlèvement baagi l'homme ye moko le fils de l'homme akotinda baange na ye akotinda bamotionnaire na ye bakoya koelimine baméchant na kati na baeglise bakoya koelimine baméchant na banzela na bandako bakoya koelimine banzela na se na mokili oyo mpe bakomema baméchant na kati na enfer epai wapi ebongisama mpo na bango na lieu de tourment epai wapi kuna ekozala graissement de dents na lieu ya tribulation epai wapi okolela ndenge olingi epai wapi okolela kasi moto akoya kosekuri yo akozala te kasi le bon kasi la bonne semence baoyo bandimelaki yesu masiya na kati na église baoyo basalelaka nzambe na bosolo baoyo basalelaka nzambe na hypocrisie te baoyo basalelaka nzambe balandaka vrai principe ya nzambe baoyo batosaka baloba na nzambe baoyo batosaka la 10 commandement na nzambe baoyo batambolaka na vie ya sainteté baoyo batambolaka na vie ya sanctification bango nde la bonne semence yesu masiya akozwa le juste akomema bango na royaume des cieux na paradis ndeko na nga ya solo nzambe alingi biso tozala la bonne semence
yango titre na biso topesi quel est ton choix na butu na lelo ndeko question etikali epai na yo nanga nga na poni na ta blé bongo yo ndeko na ngai toponi pe tozala kondima ete yo po ozali blé tokomi na suka ya mateya na biso nzambe azwa lokumu na mateya kitoko oyo apreparaki na tina bomoi na biso yango tokangi misu na biso tokobondela nzambe ete nzambe asala biso tozala blé nzambe ete apesa biso makasi ete message oyo efortifie lisusu biso epesa biso su makasi ya kotelema epesa biso su makasi ya kopersévérer na parole de Dieu tobondeli na kombo na Yesu éternel Dieu tout puissant merci nzambe na bikamwa po totalisi biso na mokolo na suka jour ya lèvement okoya koséparer livrer na blé livrer ezali deux types ya personne ndeko na ngai yawe Yesu Masia ya solo ete na solo na butu ete tolingi biso mpe tozala blé tozala la bonne semence yawe sunga biso pesa biso makasi totambola na principe na yo na kombo na Yesu alleluya tokobondela lisusu ete nzambe asunga bandeko nyonso balembi baame nyonso bavandi na bandako oyo nanu bayebi nzambe te ete molimo mosantu akende kointerpele bango molimo mosantu asunga bango aconvaincre mitema na bango po te batelema ete bible elobi ete racheter le temps car les jours sont mauvais milimo na bango te eza na posa ete ebika nzambe asunga bango po te milimo na bango ebika po te susi na Yesu Masiya ezali ete biso nzo tobika tobondeli na kombo na Yesu éternel Dieu tout puissant yawe totiki bandeko na biso nyonso tu yawe oyo nanu bayambi yo comme Seigneur et Sauveur te molimo mosantu kende kosunga bango molimo mosantu convaincre mitema na bango oyo mpe balembi Yesu Masiya telemisa bango na kombo na Yesu toke kotika bandeko nyonso bazali kobela oyo bazali na barendez-vous médical oyo bazali kozela baréponse bateste basala oyo ezali ya bamakila ya banini ete nzambe apesa bango babonne solution bandeko nyonso baza na baproblème nzambe apesa solution oyo bazali kobela nzambe apesa guérison po te bible elobi ete c'est Jésus-Christ qui guérit yango tobondeli yawe na bikamwa totiki bandeko nyonso baza na problème na maboko na yo nzambe apesa solution na bandeko baza na problème Jésus-Christ apesa guérison na oyo bazali kobela pesa bonne solution ndeku na bandeko nyonso bazali kozela nzambe na bikamwa oyo ezali na baproblème na bango yawe toyebi ete yo nde ozali solution na baproblème na biso na kombo na Yesu toke kosenga makila na Yesu Masiya eprotege bavi na biso eprotege bana na biso eprotege biso nyonso tobonde na kombo na Yesu Seigneur Jésus-Christ tosengi protection divine na yo tosengi sanctification makila na yo nzambe na bomoi na biso na kate kwa ndaku na biso yawe maladie moko te eko atteindre bomoi na biso maladie moko te eko atteindre bana na biso na kombo na Yesu Masiya oza nzambe alleluya yawe topesi yo merci nzambe tokumisi yo Yesu Masiya mpona liloba kitoko tie kati ya bomoi na biso yawe sunga biso nzambe tozala la bonne semence oyo tokoapporte la bonne nouvelle na yo partout tokozala oyo tokotambola na vie ya sanctification oyo tokotambola na vie ya sainteté toboyi tozala ivre mpo mokolo na suka yawe tozala séparé mpo te tokota enfer toboyi tozala ivre mpo mokolo na suka nzambe tozala séparé na yo Yesu tolingi biso tozala bonne semence tozala blé mpo mokolo na suka tokota na royaume des cieux protéger biso Yesu Masiya tambwisa biso na nzela na yo na kombo na Yesu Masiya alleluya amen ya solo ndeko na ngai tokomi na suka oyo ezali ya prédication na biso ya mission na biso oyo tobengi yango parole d'encouragement na bondelo na bolingo na nzambe soki oza na esika kosambela te na invite yo biso tosambelaka na église la puissance divine ndeko na ngai na invite na bolingo na nzambe kovanda na ndako te ndeko na ngai kovanda na ndako te toinvite na église la puissance divine kuna pesa na basali na nzambe oyo bazali koteya liloba na nzambe okokutana na bandeko oyo bazali mpe kati na Yesu Masiya ndeko na nga kovanda na ndako te toinvite yo na église la puissance divine yaka kosangana na biso napesi bino mbote na kombo na Yesu Masiya tolingi bino na bolingo na nzambe tokutani na lundi prochain nzambe apambola biso mpe agarde biso na kombo na Yesu Masiya.